Nazaine Sengo ya kuyeba ete bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino pona kolanda émission Ezui Ezui. Na yango bande ko balandi ya émission Ezui Ezui na pesi bino mbote bisika nyoso ezwa mi bino. Petikete kimia nzombe tata e ingela o mabota mabino. Mbote lisusu na balandi ya Océan du Congo pe tuzali ko senga na bino ete bo s'abonner massivement massivement na chaîne na bino ya libération. Boko zala ka bongo décité. Merci encore une fois la petite sœur propre Landuna plus 30 3 wana penza la fondation na elukoki tozali bokoka ko bunde tumba ya lolenge nini ya ko soutenir bande ko ba mama missionnaire pe la place trondé na mboka ni tababe il faut que moto pe la bakoka lumumba bilo pe lokola to bunde tumba wana ya ko sunga lolenge fondation lukoki bazali pe ya ko lala te ko luka lolenge nini ya ko sunga bana pe ko sunga ba mama ko sunga bato banso bazali bongo ko monyo ko pe ko mona pasi pamba te bino baso boyebi mama de toi ko mayo bazali bongo ko mole ka la république démocratique du Congo pasteur William Carmel Maman la Chabienne, Maman Sosena Akene. Tiens, tu as le taquet tout mancale contre le clé, le coup de fin, pécato qui l'a, mais toi, y'a ma pensée, la commence sur la licamboyango pambate. Tomi Sungana ya solo bandiko bayiki bwali ko benga mamo se ya boni to ko mona otete mamo se ya santé nanu ezongite to lobaki to ko yaka male male mbeki pe pour la terre États-Unis d'Amérique mana ngana kunya do langai na États-Unis d'Amérique to lobaki to ko ya to sali moko to sali mi bale soki nzoto esengite to ko balaka ko sala ndenge bozomo na mebosa boné parce que ba nouveauté zo ya mamour d'Angola ye wana aye na Solengo na mamour évangéliste Judith Azali wana pona côté le mais c'est le bayan zambé la tina été Congo la biso et si kola matro si kola yango na molimo pe na nzoto Big Daniel Ngenda na mboka ya Yanga Mokonzi na Angleterre Clovis Tamutunga ya Niko Tamutunga et ba condoléances et pa ya Mama Selye Molonga di bongo ya yaya na biso oyo awuti bongo ko kufisa mama na ye tika ete nzambe abondisa mitema ya tomata mutunga ba condoléances e komela bino bongo bisika bozali bande ko langai ba mama ya moto mochali moto mochali moto mozima mite totele baba mama poete kongo ezali musango sangu musango sangu tozali bobele ko milengele pamba te ba chofa ko sia na mukolo moko te twali ko milengele esengo na biso ya lipoete bato ba koyoka bato bayike pe bali koya bali ko sepela tumba yango balobi te ngongebele mama Océan tokozanga te to mitindika na esengo nange ezalaki ete bato bayike mpenza bayoka mongongo mpe basepela na tina ya likambo yango mama Bonheur merci po ete tomoni yo lisusu mama Eugenie Zemanga layebi ete boli malamu vama petelola biso a Valérie Daibé Tebole Malam. En tout cas, tout le monde est tombé en République démocratique du Congo, qui prisonnier de Jésus, na Autriche, na Mboka, ya mon mère de Brino. Na Mboka, ya mon mère de Brino, ya Océan de la presse congolaise. Prompt rétablissement de Maman Céleste. Tout le monde est tombé. Pourquoi tu as dit que tout le monde est tombé? Pour pas se faire en République démocratique du Congo. Si c'est quand même si vous voulez, vous êtes tombé. Tout le monde est tombé. Le lingé n'est pas tombé. Mais tout le monde est tombé. Ya Maman Olive. Ya moto tel sabino le lingé kani bar. Tu vas comme il en canne. Soko tumoli ya kubeta mwa likofi mwa boko kuna poto zonga la makambolifu kabu ya mimabiso nanu ha? Nini zule kasi ewe mugana ewe mugana uleza mugana polise muteni muteni uyu muteni regela uyu muteni regela papa regela uyu muteni ewe mboko yo Ou quoi, chique? Bon, moi, j'étais peuple à l'Inkanda. Peuple à l'Inkanda, pambate. Tango oko tumulaye ya kozongisa na yebisa kibilo ke koli ya tenzala bato bako bima koluka luka labango yosoko yokotela bango kroka jambo okutana na bango peuple congolais partout azali na tous les 26 provinces oyo bientôt tozongisa ngo 12 peuple akobunda etumba ya koloba ete to boy monyokoli to boy assassinat to boy ba provocation to boy ba intimidation donc yaka sana musana olo lenge longo bali mesoko yeputumula peuple okokutana peuple pamba te nzala ele ezala kana Hein, balobaka nini moto ali na matoi libumanzale saka na matoi te donc le kola nzale le ki passe le ki yango moni peuple congolais a komi kanda vraiment ya kosaka la te bande ko langa ito ali kolobela likamu o ya mama Olive Lembe mama Olive Lembe na ndimite ke yo ko bomisa bato bayike po batele lokola yo bemba bakile ko buka nzela wana parce que bilo ko kanga nzela na je l'aime ba mbouteillage ba nini et cela ki bilo pasi bolobaki ya ebele e biso pe toyoka ki mawa Mais si kasekata yo moko milimo ya bato ezali sikoko kufa po yo somba balabala mobimba
na banze tozali mama moko oyo sungaka pe bato mais les sungi la bilonga pe na ndimaka ngote po na nini bo sungaka par intérêt parce que tel est loko plaisir de personne yo kangi balabala mobimba mai siko ezali kozonga ba mort ezali ko sala mabatala ba bengi ba mama osea olake saki loko la pe malamu te po sala ki ngo commentaire te est-ce que lia ka mbonga mama olive batu balobe bele te nga na lia ka mbonga mama olive te et elle dit comme tel sala bino batu lia ka mbonga la bango er moko bo sungaka bango kabu ya kozonga sala sur vidéo voilà siko mbulu ebeti eza catastrophe ba ko la bloba vidéo toko la sabino et sala mi lisusu elubele ya koleka do batu bazala biloko te banda ko ezalite eloko ezalite likolo ya mama olive asomba balabala mobimba akanga yango na lolenge la ye mama olive atabino moko kongo ezaka mboka na bino te kongo zele sekate bino bonyoko la bakongole ya mama na ngai hein fungola nzela wana bato baso ko kufa combien de morts donc c'est qu'on nga na comprendre nga te nazo comprendre pele loko te bino bonyoko na bosa la biso na kongo combien de morts ce combat bazali ko kufa po mama olive a somba etandi wa lokangi yango mama na ngai er moko pesi batu na loboko ya droite ok na gauche ke ko lokaba ngo ce n'est pas bien hein o sala ki musala ki toko to betele ki maboko po to moni passe bande ko na grand bandundu o sungi mendege ni so zo loka bato bazali awa bazali ko nyokwama banko ya motango musala ko mi tema na bino za la kandenge nini et puis bo sala souci ke bo sala ba propagande papa zonga boko zonga lolenge nini boko songa lolenge ni po ba mabe na bino ezali obiso to bimisa ngo kaka to ko sala kana contre campagne po biloko bo sala za malamu te bozo la biso ko ba ndoki ofuli koto yo koto obimeli osali mabe ofuli koto yo koto obimeli osali mabe je ngo bo sala ngo kitoko te ya ngo pena eko beta mbela po bandeko babenga po lelo pela ngana ya te po to ke ndaka sous sol po na koluka ete bandeko ba telema po na koluka ete makambu ya kitoko esalama assalamu alaikum hein ba misima na ngablo bwa South Africa la mboka ya gilo mpingana na nalo mpinga gi hein merveille kitoko la papa la mama prompt rétablissement na yo mama jawa ba misima na biso toza ensemble tozo bunde tumbala ba tutu o balingi république démocratique du Congo biso tozo ponate essentiel ka koza la même morale na biso soki to ali ko tambola na yo lolenge moko yeba ke tozo bunde tumba moko ka se soki molimo la kisi yo te to ko rejeté yo peu importe misolo na yo peu importe lolenge na yo parce que biso tozo linga bato baza sincère spirituellement physiquement, hein, financièrement, pour ma cambola bango tango zoya to kele to sala bien, physiquement, soki to zo tambola bomo kote eko simba te, pour être belé lelo ba komi na bango ko wela makamba kanyaka, et belé lelo bazali ko kele ko somba bango likolo ya misolo, lelo ba groupe skill eko mi e belé, lelo ba tubaye e belé, kope pe koti e belé, menga la zoye bisaka bango kele o seka bango, parce que suka suka, ma belé nde eko mi la bango, suka suka kongo eko mi la bango, parce que ba kopo bo sala bo liya ka mboka kongo, tant bozoli ambo ko ngombe bozoli ango na système amabe parce que ba kolombongo bazolela bana lotili kité bana maité bana nzela té mvule uti ko betel sou catastrophe mais bino sikoyo bo comme si chida moko songolo po batu moko balela ka po bino bolia ka ndeko langai o se manque pas de Dieu c'est que homme aura semé le moissonnera ngana ibsa ka bino ke peu importe direct de la nuit le soleil apparaîtra boko soka ba problème na ibsa ki bino ete toile na basango ya mawa to bungisi bongo batu bayike ndenge to lobaki ete na parti ya président Martin Fayulu Madidi SID na ngambola ekuna akufisaki bato babale oboye biete procès utaye ko sala mayemona mboka jurese oba betaki masasi na kona kanza la basuda ya mona mboka Félix Antoine Tshilombo oba ebi pe misala mala muté bali ko bima mokonza ko lobaye azoyo kate kaka po azali mwane tu esengeli asala makam na nkome biso tozele sa banke mboke za ya ki mwane tu te mboke ezali ya ba congolais Félix Azali président ya ba mwane tu te Azali président ya ba congolais lokola nde azo kokande likambo yango te mboka yango ekoki ete eli ngai yango moni ete ba congolais tu basangai lesanga mpo na koloba ete aza démissionnaire esengeli alongo na gouvernement na ye pamba te ezala bango mona kati bazali koyokala te na banze ete bomonde nini yo sacré panzani bomoni deux pèces ndenge nini et panzani bomoni ndenge nini bazali penza koyokala te bango na bango mutu na mutu akomi kosala loi na lolenge na ye alors kongo ekotambola bongo te pamba te bana ya este bakolela esengeli ete barwandais babima na mboka na biso bunagana ezonga minyembo ezonga bafizi manono bamboka na biso ya mike mike bazwi esengeli bongo ezonga me tango sikoyo bino moko na kati na bino boyokana ezali te bokopanza bomoni kongo lokola eza ya bino boliaka baminere bokabolaka misolo na bino osi longtemps kolo biloko wana ngo baza destiné ya kobika lango malamu bangola bazali koyokala te en tout cas yango moni ba peuple congolais bakosanga lesanga na bango mpona koloba ete Félix doit démissionner na gouvernement na ye batika mboka na biso tozwa bakonzi oyo bakoki
oba koyate pola koiba oba koyate pola kosala mboka mabe kasi bango musana bango kozala pona kolinga Kongo pamba tete ebete motete nguba batala kayena monokote kasi alolenge oyeleki olambi fumba fumbe bimi bolo poyo mitondi samana nguba laba mampa laba gato kasi bapaya bakoya bakolia nini yango ba peuple congolais bali kulela yango biso to ali kulaka baonka tolobi bazala kimia babunde tumba ya solo tout ça la lavage à solo ndena yango mona mboka Martin Fayulu Madidi a wuta ki pe kokou fisa o ezali bongo directeur ya cabinet na ye mwalimo obino sobo yebi nde délégation et c'est là qui déjà ko kena mikili ya papaya na bandi c'était prince pengi ya zala kati président ya ADD Congo oyo bazali bongo ko motambola na Lyon c'est na mona mboka Martin Fayulu Madidi papa mokonzi ya SID président elina 2018 élection ya malamu esalama ka bongo na république démocratique du Congo. Mwana mboka pe niko mayenge le président ya Congo normal azali pe na mikili ya bapala ya bapaya plutôt suite ya soins médicaux boye bien te santé azali bon malamu te kasi na banze te bango baso bakokutana kosala force ya kokende na matanga ya mwana mboka mwalimu oyo asili bongo komoti kabiso na mikili ya bapaya tika ensemble ya lola aleka penza la kobatela ye mulimo moye mozo akimia penza pe tumba na ye zali ke tumba moko noble nzakomba akozanga te kovanisa ye nesika ya kimia. Yango wana kaka la cadre ya matanga toyebi ete na bozongi na bango pe bakoluka ete lolenge kani ya kokunda mwana mboka Jures po ete procès yango boyebi ndenge bakataki yango kasi bazali bobele komima biso la nyamu nyamu soda wana asengi boye toyebi ndenge nini makambo lekaka na mboka na biso alors tokosenga ete bakunda nando ebembe ebongo balandela makambo na sima me boyebaka biloko obino bozali kosala bokofutaka yango ekoleka bongo te po mabe elekaka te nzamba lobi le salaire du péché c'est la mort yambo ya yoko kufa il faut vivre mabe oyo osalaki na bato po ete nzambe akosite na nzela ya biblia oyo bokolona bokobuka soki oloni okobuka bolonaka mabe bobomaka me boyebaka te bino pe bokoleka kaka na nzela wana celui qui tue par le pe périra par le pe eza maloba nanga te ya nzambe il faut et s'accomplir po maloba nzambe ezali nde oui et amen ya voilà tozali bobele komolo bala bino ete liwape likotaki na libota ya Lick Makanaki prisonnier de Jeuzy yaya na ye pe ya mobali auti bon kobobungisa bo kilo na ye ah yango wana tozali kopesa kaka ba condoléances na libota ya Tamu Tunga nzambe azana bino abatela bino courage na mama molongani yaya Toma, tous les kids de l'ombango, nous avons fait la condoléance pour les bottes de Papa Noël, qui est un langage de patriage, qui est un langage de ebele. Mais si vous avez raté que vous avez raté, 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 vous Papa Noël. Est-ce que ba tubaye ba evre na ye yango esala biso pasi lelo oko présenter mutu ba yebi ata makambo la yete yango to yebaka kozwa kalikambo ya mutu moko na moko tango ngolo ba likambo ya président Eli Martin Fayulu Madidi oyebi penza biographie ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi tango zo présenter o présenter na biloko la po bato ba yoka tango zo ba likambo ya président ya le bate mwana mboka ale bolojwa ozali penza ko yeba le bolojwa malam malam po ete belé bazali bobele ko yina bato sans ba yeba bango sans baye ba misala nini basala sa baye ba lolenge nini pe batambolaki alors to kosala pena makasi ya komo kundula ka biloko wana pamba te ba kongomani ba na posa ya koyeba yango tambo pe tozoke na ba maponami olingi ko pona président de la république oyeba nani ndoza na affaire nani ndoza ko pona soki ba chelo numero 20 mona mboka Félix Antoine Tshilombo otali mona mboka Félix Antoine Tshilombo nini ya sala lolenge nini ko kele ka pona santibate ko ina paye te ka pozo ina epo ebi makamna ete mesengeli pena tangi bakamboye boye boko moko otali penzo lobite oyo nde akoye kozala tata mokonja boka parce que soki tozo keleka kosala ka bisayela po bakopesa ka bisobe ngbele tala Congo bisika ezali kokende yango tozali kosenga penza la gouvernement congolais bozala na ba démissionnaire bozala mute ya malamu ko banda na premier ministre na bilo ba député ti na ba bourgmestre bozala na ba démissionnaire s'il vous plaît bozala msala malamu te bozali penza kosala msala malamu te. Tous les premiers ministres, Maman Judith, on croyait peut-être que l'on allait moisir. A quoi y'a quand même un salam, Mais rien ne va, Maman Judith, on salam, malam, te. Et l'eau, comme on a mal longue, on allait au salam, te. Tout qui est là, député, on a mis au kuna.
tomonika lolenge bosali lifili ya kolobaka ya kolobaka ya kolobaka ya koyebisa biso makambo mazangi tina mais jusqu'au preuve du contraire munaga neza wapi ba décision ni bozozo ya makasi pointe guerre ici dans la est la république démocratique du Congo nini ya makasi o bino bozali kokanga pointe lelo minyembwe ezongela ba congolais nini ya makasi o bino bozali kokanga pointe tas de siège ici là hein papa langa Vital Kamerhe moto ya yambo ya parlement état de siège to komi nangona niveau nini état de siège utilité dans la république démocratique du Congo état de siège ça la gagner vous le député musala na bino ezali nini tangu baza ko agresser mboka na bino musala na bino ezalaka nini et vous les sénateurs monsieur Sama Lukonde tu as été premier ministre foudre rien OK ce qu'on a sénat donc bino musaka mbongo likola mbongo o komeka ko yebisa nga ke musala na oya sénat penza eloko nini bino bozali ko sala lelo bozali ko bunde tumba soit des années bozo sama kam na bino mobeko likonzi pobo constituer eloko moko mo groupe moko botinda tinda bato na bino po batala bazalo ko akokele ko sondaka bato ko kele ko benga ka bato po ete baya bozo eloko la bochango vulgaire est-ce que vous croyez que na makambo bino bozo sala lelo oye panzi bino wana nde bozo sauver nation congolaise nde boza pe na souci ke ba peuple ba bikamalam tozana nu awa gouvernora na biso gouverneur na biso papa bomba est-ce que na lelo tamboli lelo tamboli est-ce que oyebi pe makambo ezo leka oyebi pe la makambo ezo sala na mboka menga na za ko regretter bino pona nini bolingi ko sunga ekolo te soki ba tio place wana mais quand nous consacrons la malame, bino bozoya parce que bozoya ka abatio wala babandi ko ebiso presse, talo consacrons la botelo te, landana nous bateau basala ki liboso, talana nous bisika bango basuka ki, payo zwana nous ya mabeto malamu na bango, otela siko lolenge ni yoko marche, poyo poyo ko tonga ya yoto libanga na omoko tika, mais bino bozoya mbamo bozo ba kop, ya benzien, ba kop ya baboye, ba kop ya bo, mais bozali ko bosa na ke, nzela eza hyper important. Bozali ko bosana ke bozongi sa salongo. Bozali ko bosana ke makambo ya minene zali ko salama et puis ba bourgmestre o botia ya ba commune. Est-ce que baza ba ressortissant ba commune wana po ba yoka mawa ya ba commune wana? Bande ko langaye. Ba commune na biso lelo zali bosoto ezali ya pasi. Na ndenge vous les beti boy, je vous dis que mutako ko bimana kwente. Mutako ko tambola te. Alors bourgmestre ya commune ya sele. Bisika batu bazali kolela bisika Olive Sombi ba quartier wana akanga maeza koleka bino na kinkole eloko nini bozali ko sala boku mais so ke iko tala population na yo o bazali ko dinda mikolonyo so po Olive Bouchenzela bande kolangai Olive azali mutu lokola mutu nyoso malgré to ba tribution mobai na zaki nango mais aujourd'hui azali citoyenne congolaise. Il faut se rappeler makambu kolandisa na mobeko na kata mboka na biso hein bazaka ba chef chef te siko ebele batola bakokufa pona Olive boy ko fungola nzela non bo fungola nzela prière Olive ko sala biso le côté yango prière ba congolais ko sambela ka mabepo la babino balingi so bombo na bino te parce que boza ko exister te yango ba congolais ba komiko le lanzamba sa ila bango quelque chose ezali ki epo bambule so continuer ka kobeta banzele zaka ya kotonda babalabale za ya kobuka na partout na ba commune tout ya ville province ya Kinshasa mais maintenant tango boucher banzela wala bo boucher ba caniveau bo tongi ndenge wana bozo sala batu mabe s'il vous plaît SOS mama Olive Lembe fungola nzela osombi banda kwa bato kangi yango kuta ki bongo te fungola fungola mama fungola nzela s'il vous plaît. Batu baza ko kufa banda ko kei biloko kei okozongi sela bango ya ngote. En tout cas message yo komela mama Olive Lembe. Nazala ko ntibe te tanga oyoka ngwa kele ko buka. Po batu la babika. Lobi bo zala bezo batu walati. Batu bo zbomi lelo. Lobi bo zala bezo na bango. Alors makila na bango ko ganga. Ne pensez pas que kotika la ka boye. Na injustice bo sala ba peuple lelo. Bo kan sete kotika la ka boye. Ndenge bo zo vuma vuma bongo te. Peuple congolais kozala kanyamate. Yango la bomonike peuple alembi. Yango bomonike peuple akomi na nkanda. Nazo sabilo torture moko ezo sala mala ba prison. Moya ko la sabilo ezalite. Po ezapela ba norme YouTube. Te mais ba video la tanga zo komela biso boyebi ke tozo sansa ko tombola mongo pe ko loba. Mais sala ma po bino boza ko s'abonner te bozo tala te boyebi ke chaîne bazo bonisa yango.
Alors, vous abonnez massivement. Moi, la mère de Bruno en Autriche, que Dieu vous bénisse. Vous abonnez massivement, massivement, massivement. Bilo Boyen, la France, à l'Amboka, à JKM, le number one OCA de la presse congolaise. Vous abonnez, papa Michael, Tozo Kaoto Lali. Papa Alfred, na maman Clarisse. Vous salam, moussala, l'Amboka, à Jolie, qui est dit, maman Vava. Vous bounde Tumba, li passe à l'Inoya, c'est un télive. To bounde Tumba, poto et balolene, ni toro longa. Mingi a koebis, abino et ali. Mais tant des autres à la moquer et puis sensibilisation aux autres. Il y a d'autres qui sont allés au sein de la peuple congolais. Tout le monde est dans la chambre, on a dit à papa Moussa, il est quelqu'un de gagné. Soki Chilombo Ameki. Soki Ameki. Colombi, oh, il y a quoi? Donc, on a tiré à vos salles à ma théorie militaire. Donc, on a tiré à vos salles à ma théorie et belé-belé-té. Est-ce que ceux qui m'ont défaillé le soir qui pouvoir en 2018, t'en es-tu dans la bamboutière, je te salue? T'en es-tu dans la bamboutière, madoussou, madoussou? Silisi na biso biso na bino to kutala nzamba batela biso to zala toujours ensemble président Valérie hein président Valérie Mangituka États-Unis d'Amérique ban États-Unis bino so to zala bilo bien vraiment partout au bozali Charlie Chobo maman Jovi to zala bilo bien maman de la Suisse maman na jolie vraiment to lingi bilo mingi to bunde tumba ya bavi to bunde tumba ya babone to bunde tumba ya ko s'abonner massivement na chaîne biso libération nous voulons la paix Seigneur to bunda so ki to tiki mboka na biso je vous dis et loko moko ko sala maté alors bande ko la biso to zala biso la likama mutute mais bino moko bozoye babanani babomi mboka o bino moko bozoye bagradi lompinga banani babomi mboka kabo ya lompisa leo lompinga ke Dieu vous bénisse bino moko bozoye ba makambo ezo ko malamboka na biso banani nde basali biso boye yango to zali ko senga na bino bozala ba hypocrite bolia ba mbongo ya mabete tozala passe biso sola bino mais to réussir nan ko bundele ko la biso to attaquer les Rwanda o ya zonyo ko la biso batuba okufa du jour au jour moyen ko to baloba kango le soso ezate po boyebi ape balobela ka yango te mais mukolo nzamba ko edenga ina bino tozo makasa ko bundela mboka la biso nde boko yeba statistique ya ba mort yango tozali ko senga la bino partout o bozali bisika nyoso zali tindaka emission pa ya bande ko nayo balandaka yango po ebele nan bayoki te ebele pe bayebi te ke Badili ya Félix et rendre biso mauvais service. Et belé pe ba ébité que gouvernement ou ezo sa nango musalate. Et belé pe ba ébiké, ba ébila bango teke Congo bamboka msu baboto la yango. Yango tolobi tozala ini to linga mboka la biso to bundela yango. Pasi ou ezo ya nayo se bloba grève ezali kaka. Ba médecin, ba pharmacien, ba les bazan ko senga bota landelo ko na komna na suka kabuya pardon. Bazoye bisa ba pharmacien ni. Ba tchili ba ngoba mutu boka uti la poto. Loko la ya azo rêver biloko a mona poto, yango zo. Obile vous êtes mauvais hein. Ndeli bozo uti la biloko na dans rien.
Félix a zui bino a memi bino a pesi bino mwa poste. Le bo ede ko sala musala kitoko, bino bo zwa ko bebisa. Bo zali ko lo bala ba pharmacie ke pharmacie, so ki mutalinga zwa plasa cha pharmacie na ye, il faut ba condition o bo sengi wana so ki ba beti statistique ya mutu mwa tonga wana ko zwa ba $10,000. Na kombo wapi? Na kombo wapi? Hein? Ah, bande kolanga penza, ba nouveau riche, ba outil poto, ba zo occasion penza boye. Bayende konyo ko la mboka la ebiso ba grève sur ma grève ya bato ba nommé o ba uti ba poto ba ye awa bango bazo rêver poto o mondela bongusa ki soka ke la pharmacie monde ke neza lix toilette climatiseur tout ah biloko la ya ba salaire te est-ce que bino gouvernement za la pharmacie na moko esa la gouvernement ta yo ye o pese mobeko oui bon mais faut te la non place o pese la mobeko angote be besoin ya ka boka ba mboke pa ba ndie petit peuple congolais azala ka souffrant. Nzamba ko futa bino na ande to sisi. Merci na kabu ya l'homme puissant n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci na pape Dieu directeur recherche stratégique et personnel sango mokonzi pare ya bimiso babiso pour amen tangola lo bondia botarde. Bonne note na R monsieur kokomela bino maman d'Angola la mokite na Florence ya Matondo Mido. Tika nzamba pambola bino maman Olive buka nzela wana buka yango selo peuple bakoyala makasi. Bye. Ba kufo awa. Obino mokanga ba nze pour protéger ba bibina bona bino ba tutela mama mukolo boye regardez hein so ki yaki na butu hein ah viens ce n'est pas possible hein regardez vous-même hein des enfants comme ça hein tant mai n'est que comme lui. Nous avons déploré le Cambodge il y a maintenant 6 ans. Hein? Président de la République. Ma Cambodge est vraiment la carte de la ville à Kinshasa. Nicolas Moutoumoko. Hein? Tout est quartier. Bakoufa, Basila. Hein? Comme si tu as la droite à vivre en paix. Hein? Regardez vous-même. Regardez. Voilà Bandao. Bandao peut se couler à wa pour un mutu moko. Ma cambo est tout le bas la modèle nini. Tofundi na parquet à Kinkole. Le tribunal est à la chambre foraine. Solution, je m'en rate parce que Olive est très puissante. Mais vraiment, gouvernement, comment Olive est au-dessus de la population de la Kaboé? Tout ça, c'est que tu es dans le quartier de Bissot. Tu es là, tu es vraiment dans le quartier. Regardez là-bas. Tu es là, tu es comme la moitié de la classe. Tu es là, tout ça à cause de Olive. Chef à quartier, chef à bourgmestre, une autorité à ville à Kinshasa. Ton lobby de Cambodge, ton fond dans le parquet, ton fond dans OVD, de façon que OVD a acquisé maître d'ouvrage. Regardez vous-même, regardez à venir. Hein? Comme ça, c'est normal. Nzela Maï, on est à la Kuna. Maintenant, on va bloquer Nzela Maï, c'est qu'on va tirer le Kuna. Maï, comment on s'en retourne dans le quartier Mobimba. Tant que maman a dit qu'il va couper le quartier dans la CA Pongi.